Coucou balandi ya Lusala Rouge, tomonana mwa kala lelo toye lisusu na mwa recette ya mokie eza mbika. Toza na mbika, bomoni mbika na biso yango oyo, oyo ezali mbisi ya nzombo et puis na tomate. Tomate na ngai natie ndembi, ail, céleri na litungulu, naniki yango esika moko. Tomate ya mbuma, ya tomate ya boîte te nde nazosambela. Mbika soki olingi esala mbuma, il faut otia nde osala nde nini, ozwi matungulu na yo, ail, céleri, ndembi, ozwi otuti yango esika moko na mbika. Nsima otuta yango na mbika, après obandi kofina. Nga nazofina na fini na bol ya plastique parce que naza na liboka te. Nde nafini yango na bol ya plastique mpo ebima mwa mafuta mpona koka kosala babule. Nde ndenge nafinaki yango, nasalaki yango na bol ya plastique, natie awa pour que bomona bien na sani oyo ya plat. Bomoni ndenge esaleli banini, mafuta ebimi. Nsima ozwi mai na yo, otie na moto. Bomoni mai na biso natiaki na moto, yango etoki. Siko mbika na yo, so olingi osala yango boule, il faut okata boye. Osali, okati, obongisa na lutu ya moke, na lutu ya monene te, lutu ya moke ndenge olingi. Songo osala na lutu ya supu yo, mais ngai na osala na lutu ya café. Obongisi yango bien bien bien, après ozwi, otie na mai na yo ya moto. Omoi nde nazobongisa. Il faut obongisa yango très bien mpo oyo baboule esala bien. So olingi esala baboule quoi, mais soki olingi osala nango boule te, okobimisa ka mafuta boye et puis ozwi, otie nango na nzungu. Parce que ya boule mosusu, nazo expliquer bino ndenge ya kosala boule mosusu. Omona mpe osali no boye na moto mpe epanzi, parce que moni esali mpenza na ndenge tosalaka mpe na nini na pa na biso te kwa na Congo, na Afrique et tout, mpona na liboka oyo tosalaka no maboko. Kambo baboule ekokosala comme mpe osali, mona mpe na mai epanzani.